Il continue toujours aomela bakisi, aza malade, aza na hôpital ya Ngaliema kuna, mais kolobaka akufi akufi te. Puis ba tel message boye, ba rumeur, oyebi ke biso presse, rumeur eza bilei na biso te. Personnellement, nabengi mwasi na ye, mama Yvette, elle m'a informé ce matin que le vieux est là, aza na ye, aza malade, mais aza wana omela bakisi. Esala ye ke azalaki na ye, alaki kaka na soins intensifs, mais azalaki nanu na état ya kolia te. Mais je vous dis, à partir de hier, hier matin, vieux amela ye potopoto, basaleli ye potopoto, vieux ameli, bapesi ye mpe chambre. Donc aza na chambre nde na Ngaliema esi, parce que de certaines choses, faut bapoursuivre basite ya bongo. Comment boko divulguer information oyo eza fiable te? Bosali yango mpe nayebi te, bango mo babengaka yango beze. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux, très nombreux à suivre CL News TV, mon PPS, Sika, de Christelle Arose, Mamouli de la presse congolaise, que je dis bonjour. Un grand merci à Air Max, merci aussi à Gola Mayala, merci Nabaïno Soboza Kebele pour la Bisso partout dans le monde entier. Merci à Rocard Mies, le mignon garçon, merci aussi à Papine Zolameso, Babengi Papouche de la famille. Donc, merci à toi, je vous aime beaucoup. Merci à Gabi Panto Mokusa Talou. Donc, merci à vous. Aujourd'hui, nayembeli bino moko ya baconfort na nga, donc doyen mosala oyo, Junior Moyowabu, par rapport ya éclaircissement ya fausse information oyo bapanzi sango partout, ndeko na biso Mundweri oyo boyebi ye partout dans le monde entier, que akufi, akufi. Tomoni bacommentaire, bato barip bani, tandis que moto aza na hôpital. Donc information wana tonto oyeba vraiment réellement sûr, parce que Junior Moyowabu yalanda vraiment information va diffuser. Donc il faut raisonner, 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 et puis apesi biso biyano tellement azalaki na bato oyo baza na Mundweri. Yango toyambeli bino ye mpo tozwa éclaircissement si réellement il est mort ou bien il est en vie. Bonjour. Bonjour Vanessa Moussao. Boni santé? Santé très bien, sauf kaka a mode bamatanga ebele ebele na mboka nde tozolela kaka. Okoyebisa biso par rapport ya barumeur oyo ecircule makasi na internet, na baréseaux sociaux, bapublication que Mundweri akufi, okoloba? Merci beaucoup na Vanessa Moussao, parce que mosala na biso esenga nde vraiment boye. Moi je suis journaliste, mais oyebi ke naza mpe artiste comédien cinéaste, donc je suis toujours proche auprès ya baartiste comédien. C'est vrai que depuis mercredi passé, vieux Mundweri asalaki crise ya AVC, bakendaki na ye na hôpital ya bachinois na Njili wana na 7, mais sauf que le médecin avait dit abe eza na deux sortes ya AVC. AVC mosusu ezalaka fort, oyo oyebi ke mutu akobonga te, mais AVC mosusu ezalaka eza nango AVC, mais eza na début, soki bosali baeffort, la personne ako se rétablir. Yango wana nde vieux Mundweri asalaki. Mais yaye kokóma ke le jeudi, malade esagravaki moke, esengai baévacue, alongwa Njili, nde bakendaki nde na clinique Ngaliema esika aza sikoyo. Après wana, vieux azalaki na, aza na salle d'urgence, mais ale na soins intensifs, sengai ke basala oyo basengelaki basala wana. Nzambe asala ye grâce, le vendredi matin, vieux abimaki na soins intensifs. Le samedi matin, vieux mpe esala ye ke azalaki na ye, alaki kaka na soins intensifs, mais azalaki nanu na état ya kolia te. Mais je vous dis, à partir de hier, hier matin, vieux amela ye potopoto, basaleli ye potopoto, vieux ameli, bapesi ye mpe chambre. Donc aza na chambre nde na Ngaliema esika oyo wapi mwasi naza comme garde malade. C'est un peu ça, vieux Mundweri, il est en bonne et due forme. Bonne et due forme sundeni, parce que tomoni bajournaliste ebele bapesi bainformation, bokende, tokende Njili, eye nde Mundweri akufi. Donc est ce que aza informé na message wana? Parce que oyebi bamessage mosusu, moto ayoki yango ye moko akosala mpe crise. Taka moto abimi lobi na soins intensifs, alie mpe mwa quelque chose, mais lelo na ntongo eyindi mabe babi. Bon, franchement, ce qui est vrai, oyebi na état moto azali, quand je parle à bonne et due forme, c'est-à-dire aza en vie. Mais il continue toujours à omela bakisi, aza malade, aza na hôpital ya Ngaliema kuna, mais kolobaka akufi akufi te. Puis ba tel message boye, ba rumeur, oyebi ke biso presse, rumeur eza bilei na biso te. C'est vrai que na presse batangisa biso, balobi na biso toute information est information. C'est-à-dire que rumeur tozwa yango, il faut ezala traité avant todiffuser de telle information. Tokopesa yango vieux Mundweri te, mais sauf que tosalaki effort de notre mieux. Moi personnellement, nabengi mwasi na ye, mama Yvette. Elle m'a informé ce matin que le vieux est là, aza na ye, aza malade mais aza wana, omela bakisi. Et aussi j'ai appelé le président Masumu de Brende, oyo aza président ya association NTPC. Po vieux Mundweri aza président ya association bacomédien batie na district ya Tshangu, mais Masumu aza président national, mais ye sikoyo aza ya district ya Tshangu. Nde Masumu, au moment où je te parle, baartiste comédien nyonso baotisa ba 5 dollars, 5 dollars ezosimbama epai ya trésorier ya NTPC oyo eza Modero Totokani. Modero azwi mbongo bato bapesi déjà lelo, apesi yango vieux Masumu. Vieux Masumu azokee kuna mpo atikela mwasi ya Mundweri, parce que na chambre ne bapermettre na bato bakota te. Nde yango wana, vieux aza vraiment. Aza vraiment bino bacomédien, parce que lelo na yango en tant que comédien, namona mwa négligence ezalaka mwa mingi. So moto azobela, mais ntango akufa, omona mambo ebele komi ya bacotisation. Mundweri, un grand artiste comédien oyo ayebani depuis ti lelo, donc kosala ye bacotisation, mboka na biso baozelaka liwa mpo bokende kokotisa ba tokotisi mokanda boye, tokotisi mokanda boye, na suka bapesi mo bambongo ebele, bakatafak basala minene. Bon, en fait, ce qui est vrai, pour l'instant mboka na ebimisi mbongo te mpo na santé ya vieux Mundweri. Bon, so ekutu nanu matanga eza na mboka te, ezalaka difficile mpo mbongo yango ebima. Ebo sikoyo nde toza na bamatanga ebele ebele na mboka, basali mpe na démarche te ke ya kokotisa mokanda epa baautorité de tutelle mpona makambo ya santé ya Mundweri. Mais sauf que naosepela na eloko moko, parce que les artistes et comédiens bazalaka na bolingo koleka bamusicien au moins. Yango wana omoni baartiste bango moko, malgré ezopesama pas de tortue, mais au moins les artistes baopesaka ba 5 dollars na bango, baotinda na Tigo Cash epa Modero. C'est pourquoi j'en profite aussi na lancer appel epai ya président Caleb Tukebana, oyo kutu auti okoma na groupe ya WhatsApp ya NTPC, atuna Modero so esante eza ndenge nini. Président Caleb, président Duche Kapanga, la Duchesse Hans Luzolo, ils sont tellement nombreux, Bafioti Ngoma, ba José de Londres, Kokodia Nzombo, Jojo Mulex na Afrique du Sud, donc baza ebele. Contribution ezopesama. Fioti Ngoma, baza ebele, contribution ezopesama. Mwasi Fioti mpe aza comédien, super Anita. Donc Orgazi, Feza nani na biso Feza. Donc boyebake meta mpinga mbongo epesama epai ya Modero 5 dollars. Bino boya quand même badiaspora, okoloba mpe 50 dollars, 100 dollars, otindela ya talaka Ngaliema. Donc ekutaka mbongo ebele mpo tosala ke vieux na biso ya Mundweri, papa na biso Mundweri, baene na biso bamundweri, mpo epermettre ata na kisi, parce que au moins chaque jour kisi moko baosomba 13 000 francs. Donc aozwaka kisi yango ntongo, midi, pokwa. Na ntongo 13 000 francs na kisi moko wana. Eza moko te, bakisi eza ebele, mais kisi moko oyo baotubaka ye wana moko na eza 13 000 francs. Donc eleki 5 dollars. Eleki 5 dollars. Donc il faut azwa yango ntongo, midi, pokwa. Donc 13 000, 13 000, 13 000, sans compter bakisi mosusu. Donc bosunga kaka bamécène, mpo nyonso balingaka théâtre, bolingaka Mundweri, bafanatique, botika biso te, bosoutenir vieux Mundweri pour que a se rétablir. Mais en tant que chroniqueur, est-ce que bamessage ya bongo ya bato bazo affirme mpe bazopesa? Tomonaki mpe ndeko na biso Masamba akufaki awa, bamessage elansaki kaka bamessage tel kuna bazosala bato boye, kuna boye na boye. Yo koloba nini par rapport? Bon, c'est vraiment déplorable, c'est vraiment déplorable, parce que ngai Junior Moyoabo, j'ai appris une chose na banc de l'école: avant na publier information na réseaux sociaux, il faut na vérifier yango. Soki information namoni eza sûr et certain te, ate eza ndenge nini, na opublier na nga te. Ozo comprendre? Na opublier na nga te. Moi même, na groupe na biso ya WhatsApp bajournaliste, bato bapublier, basali yango mpe Apelco Presse. Apelco eza association de presse en ligne du Congo, eza bajournaliste internet, bacaméraman, bamonteur. Bino mpe bayeba, oza libanda, oza na besoin okóma membre na kati ya association oyo totie en place, Apelco. Tobongisa mpe marche de santé. Tobongisa mpe marche de santé le 15 juin. Eza mobange na marche ya santé. Bamusicien baoya soutenir biso, baartiste comédien baoya soutenir biso, donc bamécène mpe. Bafanatique mpe oyo balingaka biso, bohésite te, boyebaki toza na marche ya santé le 15 juin 2019. Oyo oza na besoin contribuer, oyebi ke ozala na Kine, polo etekama, donc contacte kaka Vanessa Musau, apesa bino bainformation oyo eza fiable par rapport ya Apelco. E nazongi lisusu, Vanessa, kopesa information oyo eza fiable te. Il faut oyeba ke information na moko ekobalukelo ekoti au cachot. Donc il faut veiller. Un bon journaliste, un bon moto ya média, il faut akende ntina source. J'ai aimé confrère na biso Jonathan aketi na source epai ya Mundweri kuna na ndako pour avoir des informations fiables. Donc nga Vanessa Musau na ngai, boyebi ke topesaka bainformation ba eza sûr et certain. Eloko na confirmation nango te, na préféra nakanga monoko na nga ke naloba. C'est un peu ça. Ole bakanga likolo ya bamessage. Donc esala mpasi, bayebi mpasi nini batie na kati ya mwasi ya Mundweri te, oyo azosouffrir. Peut-être mobali na ye azopema, mais azoloba na ata un mot te. Kokota na soins intensifs, c'est vraiment une chose très difficile, moment moko très difficile, très douloureux, po peut-être oyebi te est ce que mobali na nga kozonga en vie ou bien akokufa, parce que namonaki site moko mpe publié akufi dirigeant, akufaki na ba 3 heures du matin, bapesi mpe na C'est déplorable, c'est déplorable. C'est pourquoi l'importance ya Apelco yango wana, parce que de certaines choses, faut pas poursuivre basite ya bongo. Comment boko divulguer information oyo eza fiable te? Bosali yango mpe nayebi te, bango mo babengaka yango buzz. Nayebi te buzz wana tobenga yango dans les bons ou bien dans les mauvais, parce que si le patient oyo eza vieux Mundweri aza malade, soki apprendre yango, ekosalisa mpe motu crise, traumatisé, akufi. Ok, ça ne fait pas trop du bien. Mwasi ya Mundweri, soki apprendre bongo, souci wana ekoki kolata mwasi ya Mundweri mwa aye mpe aye obela. Ça ne fait pas du bien. Basite ya marque wana, Vanessa, à mon humble avis, faut bapoursuivre yango. Oyebi, les gens bamona lokola internet bakopoursuivre yo te te. Soki Pacho RFI lelo se retrouve na prison, confrère na biso, c'est parce que asalaki émission ya bainjure na YouTube. Mais bandeko na biso ya maison mare basalini, batélécharge yango, bamemi yango na justice. Donc toveille na bapropos na biso. Yango na journalisme tolobaka: "Mes propos m'engage." Ntango ozoloba makambo, yeba eza koengage yo. Vérifie, ezala bien. Soki eza bien te, ah, mudiambudi mona mudiambudi famille. Mpo na ngai eza likambo ya famille. Junior Wewabu, tokóma na suka, toke vers à la fin. Nalingi mwa conseil moke na bajournaliste, parce que bajournaliste internet surtout bakobeta histoire Junior Moyo boye, ebanda eti suka, mais bayebi ata information sur yo te. Garçon na Junior Moyo bazaka boye, bazaka boye, bazaka boye, mais donc bayebi ke Junior Moyo bazala mwa buzz na ye, babi no tokotela yango mpe bapesi bamakambo, bainformation fausse, ebanda eti suka, basaleli yango mpe na ba basaleli yango mpe na banini, babenga yango nini, badébat mo sur yo. Oloba nini par rapport à bajournaliste oyo oyebi information ya motu te, oyebi te, ozwi, ozodiffuse mpe oloba ba n'importe quoi? Merci beaucoup, Vanessa Musau. Problème ezobomaka bajournaliste ya internet eza likambo ya bongai. Tout le monde aomimona danger. Mosusu ayebisa yo ke non, ngai na banda internet liboso na yo, mais otala savoir faire ayani na savoir faire te. Biso toza na bavieux lokola baadi Londole, Adi Londole, Congo Number One TV, Adi Londole, baza bambiaka na kati ya bamasolo ya internet. Mais soki oyoki savoir oyo azodégage, yo moko otala. Me moto abo azalaka na ye humble. Toza na bato lokola bakulutu Magela, kulutu Magela, la diaspora marche na Congo Number One TV. Otalema, olobaki na journaliste te, osala baémission, otali baréflexion ya mutu, mais ayebisa bino ke Junior, nga nasepelaka ta façon de parler, ta façon de réfléchir. Ozomona, conseil kaka na opesa na bandeko na biso bakolo basite: oengage moto, ozwi ye aosala théâtre, ozwi moto aovanda na ndako, ozwi ya bandi osala émission, mais quand même pesa ye ligne de conduite. Oyo le grand Mopao, oyo Mopao alobaka, wabi vraiment, vraiment bino na internet yango, vraiment bozalaka na critère te mpona kozwa motu. Vraiment critère ezalaka te mpona kozwa motu, okozwa kaka motu vraiment oyini kaka na internet. Ozo comprendre? Donc toya na association Apelco, tozosala effort na Apelco, tolite na baantivaleur oyo eza na internet. Tozosala vraiment effort. Soki ke bamikanda na biso esalami, ekoti na baautorité de tutelle, ekóma vraiment likambo boye, biso association topoursuivre yo, bakangi yo. C'est un peu ça. Ok, merci beaucoup, jeune homme Oyowabu. Tu peux dire quoi na ba internaute nyonso bas'inquiétaki, bamosusu mpe bafanatique ya Mundori balelaki mpona liwa na ye ya lokuta oyo balobi na baréseaux sociaux? Donc opesa mpe bamerci na yo na baye nyonso bango mpe numéro de contact, parce que association Appelco, yo moza directeur ya Appelco, donc esangisaka bajournaliste nyonso, bajournaliste ya mutu ya babuzz te. Appelco, on fait pas la buzz, on fait le travail. Oui, merci beaucoup, Vanessa Moussaou. Na respect ya bainternaute nyonso oyo baotala video oyo.